bato oyo tozomona effort ya bamama kimbangiste ndenge esengamaki na mokonzi ya bule solo se solo oyo ezali eloko ya sika te me ezali kitoko bamama ya mokili mobimba basanganaki mpona kosomba bato oyo ezalaki facile te me biso lokola tolobaka po papa no kufon yango wana mike oyo tomekaki tosombi bato oyo ya 22 mètres ndenge esengamaki 21 mais oyo ezali 22 mètres biso moko tolanda esengo ya baye oyo bamoni bato oyo. Merci. Félicitations Afrique, félicitations. Dat is je waterdiepte. Ja. Dus dan weet je hoe hoog je... Onder het water, onder het schip. Onder het schip, hoe ver je nog van de bodem bent. Ja. Zodat je niet vast kan lopen. Ja. Maar het is wel lang pas deze schip, hè? Of een bootje. Toch? Dat kan niet anders. Kan altijd ja, dit is wel, maar dit moet, anders kun je niet vissen. Anders kan je niet vissen. Oké, nu dit is hoe diep we meter 4. Nou, dat denk ik niet. Nee, dat is minder hoor. We liggen bijna op de grond. Ja. Het wordt al laag water, hè? Het is een laag water, ja, we staan een beetje. Ja, het wordt laag water. Het wordt nog lager. Er is niet veel water geweest. En het schermpje daar, die dan? Die grote is radar. Dat is je radar. Radar. Waarom heb je hier 3 schermen dan? Dat kan operator. Zeekaarten. Zeker. Ja, maar die ene die doet het niet. Okay. Eén doet het niet, dat heb ik ze net tegen Lambert gezegd. Oké. Ja, die zit er hierin. Dit is voor de lier. Lier voor de lier. Over de lier. Ja, moet ik even kijken. Deze. Maya solo, tomoni yo awa, tomoni biloko nini bozokitisa. Liobela biso biloko nini bozokite wapi? Nga kombo na nga mama Ani. Oui. Naza mama Ndongi, nafandi na mboka Hollande. Nasambelaka na paroisse ya Yves. Biloko oyo omoni mama depo oyaki na asi omoni nga nde tokokisa biloko. Tala mopepe na malili me toza na cuwa te. Po ezokende pa nzambe na biso tata molimo mosango. Donc association des femmes kimbangiste oyo tobengi AFKI esombaki bateau de pêche mpona papa. Biso nyonso toyokaki ndela wana papa asengaki biso bateau de pêche. Donc tosombaki bateau na biso tobundani nango ntina suka lokola nzambe alongaka kaka tolongi. Donc
lelo ezalaki mokolo toyaki mpo tokotisa biloko oyo ekokende na nkamba Yelusalemi ya sika. Donc biso tobengaka yango biloko ya papa Mbenza. Papa Mbenza ye moto atalaka mabubu na biso lelo tozalaka kuna. Yango tozokita babiloko na tomoni basani, bavelo bakoka, bafarine, donc talaka mituka ndenge toni. Kasi tokoti 100 km. Oui, na paroisse nini? Paroisse ya? Paroisse Utrecht na Hollande. Mais siko mama ndenge polémique ezobimaka bato yango eza moke yo omoni yango ndeni yebisa biso nani mama? Toza na biso kaka bati. Biso toza kaka bati. Donc nzambe soka taleli biso na kibomoto eza pasi. Biso toye tomoni bato ezali. Espace na kati kuna ezali. Donc na se yo moko poko kita. Oui, na se oui. Moko ke no kozwa ba image ochela bango ba mo. Ndaku tuna regretter biloko musu to tiki. Pekisi mutu te. Donc ndaku tuna banda ko banga ngali nde ba biso to espace eza mukie. Donc to tiki banzungu, to tiki basani, to tiki biloko ebele. Bilamba kutu poka boyeya. Tala ba valise to to mutema ba be bilambe yake. Yango to cheka biloko ko lia to tiki bilamba. Polémique eza na sens te bato yango ezali biso toye tomoni yango. Donc tosala tosepelisa nzambe papa lobaki alingeli biso na bolingo mibeko misala koswana kobunda koyina na eza na sens te. Donc tochango mopanzi 2023 anava. Oh mama mwilo ye, mama mwilo ye, mama me, anava. Goeiedag meneer. Dag, goedemiddag. Goedemiddag. Wie bent u? Ik ben Mark Bakker, ik ben verslaggever van Omroep Flevoland. En ik maak een reportage over dit schip. Het is een Urke-kotter, een garnalenkotter. En die wordt nu gereed gemaakt dat die dus straks wordt ingezet in Congo. En dat is wel een heel bijzonder verhaal. En dat maak ik met deze camera dus voor Omroep Flevoland. Dat wordt een radioreportage, televisiereportage, online reportage. En wel heel bijzonder hoe dat allemaal voor elkaar is gekomen. Hoe de mensen in Congo dit voor elkaar hebben gekregen. Hoe de kerk in Congo zich daar sterk voor heeft gemaakt. Het ga je allemaal terugzien en horen in de reportage die ik ga maken. En hoe komt u aan dit informatie dat hier de schip staat? Ja, dat is de redactie van Omroep Flevoland. Hè, die natuurlijk veel weet. Die er contacten heeft ook met de Urke vissers. En zo rolt dat balletje. Dat komt bij ons terecht. Wij bellen dan mensen op en we gaan dan vragen van hoe zit dat? En wanneer gaat het gebeuren? Enzovoort. En ja, zodoende is deze afspraak eruit gerold. En tref ik jullie hier. Dat is heel mooi. En gaat u dit ook verder vertellen aan andere mensen? Ja, mensen moeten ons gewoon gaan volgen hè? Via omroepflevoland.nl. Dat kan gewoon op je smartphone, op de app, kan via een website. En radio en televisie. Dus ja, daar is het op te volgen. Dus op die manier vertellen we het nieuws. U wordt bedankt meneer. Ja, jij ook. Succes met filmen. Dankjewel. U ook. Awa toza na bato ya Liège na Bruxelles. Tofacilité pour na transport tofani. Mama Christine biloko na yango ezokita pa yoza ozolanda yango. Bandimi ya Bruxelles biloko yango ezokita ekomi ezokala te ezokokita na kati ya bato. Merci mingi. Awa toza esika bato etelemi. Oyo ezalaki ndoto ekomi réalité. Toye komona ngo na misu mpe tokotisi biloko oyo tobongisaki mpona bandeko. Merci tata Simo Kimbangu. Yo bombelaki biso likama munene na kati ekeke ya mine biso bamama na yo. Oyo papa yangina lobai ke bamama mokili basalaki likambo te. Bakoka elo te mo yangaki yange na papa Simo Kimbangu. Il faut basala likambo.
merci papa Simon Kimbangu pamba te elaka na yo ekokisami na biso bana na yo na kati na ekeko ya mine totondi yo tokumisi yo lokumu mpe nkembo eza ya yo mama mwilu oye mama ya mabota oye mama mwilu oye bamama ya mokili mobimba bosepela elaka ekokani masuwa ya papa Simon Kimbangu yango wana etelemi na ngambo ebale eza kozela po yebanda konana merci tata Simon Kimbangu kyanga mbote mama ngai nazali pasteur na mboka ya Hollande na paroisse ya Utrecht. Alors soki toye awa ezali mpona eloko oyo tobengi bateau de pêche oyo bamama sango epanzani kati moke mobimba lelo oyo toye po ete tocharge moke biloko toyaki na yango po ete yango ezwa nzela. Ndenge omoni bato yango yo papa pasteur omoni yango ndenge nini eske mosala oyo esalami eza malamu to bato nde balobi eza moke eza boye non ezali bateau de pêche ezali industriel ezalaka mpe munene ya munene te badimension ezali ya ba 100 mètres ezali mais oyo ezali bateau de pêche eza na 22 mètres je pense 22 mètres sur ndenge toyebeli mais na capacité nango ça va bamama mosala bosali ezali monene bolemba te parce que oyo eza kaka ebandeli ndenge toyokeli ndenge tosololi na mundele alobi te soki esali mpenza dans une année tokokosomba meme babato mosusu soki mosala ezali malamu. Alors nayoki mpe moteur wana eza ya sika esali kaka 3 ans. Alors ça veut dire mosala bosali eza mosala moke te eza mosala makasi yango ete il faut to continuer na biso batata na bino bamama tokende nzela moko. Bon tokoki koloba boye na mosala papa Simon Kimbangu toujours ezalaka toujours ndenge wana po misusu bayaka po balembisa mais ntango oza mondimi papa Simon Kimbangu makelele wana okolanda yango te parce que mosala na biso ezali yango wana et puis makelele wana fo ezala po epesa so makasi soki eloko wana eza te makasi ekoya te c'est au contraire soki omoni kosala elemo papa Simon Kimbangu lekisa lisusu et en plus de ça papa aloba bien que moto oyo akolia mbongo na ye poche na ye motoko toboko. Alors mosala ntango osali bosana yo osali mosala ozwi na pamboli ya yo na famille na yo, ce qui veut dire mosala bamama boyo osala eza kitoko eza makasi bolemba te en tout cas bolemba te bokende liboso kutu soki bokosomba ta avion ndenge papa aza na posa tosomba avion eza kitoko derrière. Ngai kombo na ngai papa Lemfo Dito Avava mingi bakobengaka ngai na papa JP nazali coordonnateur ya service ya protocole na 5 pays au niveau ya Europe. En fait naye des objectifs tango makambo ye bandi nga na ebika kere ezali makambo ya afki akamba baza ko résoudre te basombi bato ya pêche margeza ya biso nyonso to epole mais moment papa pasteur azikotisaki kati na makambo alobi tala papa abengi po ete bato eza kokende esengeli ete kotraite situation ya bavisa ya capitaine na koekipie na ye baza kokende komema bato nde esika nakotelaki likambo yango na bandi kolanda yango de près ti na ndenge toye kokoma lelo. Le deuxième problème nde toye pe koyeba biloko oyo biso ndeko ya protocole na niveau ya Europe ya coordination nga naza kokamba tolakaka na mois de mars tokendaka festivité ya protocole tolakaka mpona kosunga bandeko ya cafétéria ya musée e biloko nde toye kotika yango lelo komona yango na apparence na koloba na yoki moteur nango meme bademare yango moteur eza kosala namoni na sekuna bademare chambre froide bato ezali très bien
peut-être basusu bakozwa na image te faut bamona bato monene lokola bapakebo ndenge ezalaka. Mais awa na kati na Europe bato oyo esali mosala awa na Europe ekotaka na mare oyo ezali bato professionnel, ezali bato ya bien, ezali bien pona pêche. Ngai kombo na ngai Papa Alain Mbambi Kala, nazali pasteur d'évangélisation na paroisse ya Itret. D'accord, merci papa. Nane ma polémique e bandi ko yo bato ango kutu place ngate o bato ango kutu makambo belé. Conseil no ko pesa na bato baza kolinga ko bebisa mosala papa Simoki Mbango. Conseil ni to ko pesa to lobi koyi. Soki omonite yo kanga kaka moko na yo. Oloba biloba loba te pamba te bana Israël soki bakotaki te pamba te bayimaki bazalaki na elikia te baya tata nzambe bazangaki kondima. Biso toyebi ete papa Lambert asali mosala na ye na bamama bato yango oyo biso lelo toye awa po ete tokotisa biloko po ekoma na Congo po ete mosala ebanda. Alors soki omoni te soki oyoki kaka linga overifie. Donc totika koyimama totika bilobela. Lingomba na biso eza mpona bilobela te mais biso tozali mpona misala. Alors conseil yango wana kaka na kopesa pa ya bamama na biso bamama boyeba ete bosali mosala monene oyo vraiment nayebi ndenge na koloba te ye moko papa ntango komenda kopesa mikanda papa asepelaki mingi yango wana oyo conseil nakoki kopesa pa ya bato oyo mosusu bamoni te mais biso tomoni tomona meso yango tomoni bato osepeli ngai nakoti na kati tina chambre froide nakoti moteur eza ya sika impeccable esali déjà 3 ans depuis batie yango na kati eza na son ya kitoko nakoti tina bachambre kuna pa ya équipage. Donc mpona bato en tout cas eza impeccable, eza bato industriel, eza bato mpona pêche, eza mpona ya komema bato te mpo bato balala kuna mpo bato bazali kokanisa yango ezali bato ya bapassager te, ezali bato industriel. Donc ezali na kapasité moko ya monene oyo mpe ekoki kopesa biso lisusu soki totravaille nango malamu dans une année ndenge bamindele balobi tokoki kosomba lisusu bato mosusu. Donc nakanisa yango wana biso bakimbangise tozala vraiment ya kokitisa motema pamba te likambo toza kosala ndenge papa alobaki tokosala likambo nano emonana te na mokili yango oyo biso tobambi. En tout cas merci papa. Okay. Papa Lambert, biloko biso tosombaki ezalaki prévu totia yango na bagence. Tango toye koyeba ete bato eza kokende nde tolobi to profite totia biloko na bato. Soki ngai nazali awa boye na bino c'est parce que toye totia biloko na bato e biloko se ekoti na bato na minute oyo. Ngai moko na moni te na kiti na koti na kati ya bato ya pêche pe na placer biloko. Bato ezali bel et bien là. Sengo na biso ezalaka mingi soki papa asepeli, c'est vrai eza esengo ya biso bana. Soki bosali cadeau na papa aza na esengo, évidemment ezalaka esengo ya bana pamba te toyebi ete na kosepela ya papa nde apesi biso mapambo. Merci papa. In 2023 opnieuw beginnen. Dus wij zullen de mensen Maar met één schip, dan bereik je dat toch niet? Dit is het begin van een nieuwe start. Het begin? Er gaat nog veel meer komen. Er gaat zeker nog veel meer komen. Ja, zijn jullie op zoek naar nog meer schepen? Nou, op dit moment zijn we op zoek geweest naar iets natuurlijk wat op de kans brengt. Contact met de On est là. Msala ya Yahweh yango sala. Yahweh comme abota na ye, do bana na ye pata kotinda mwa po ete kuna pe apesa bande kona biso oyo bazali na ngo bosenga. Na ba chambre pa ezali totala désordre te po batina biloko na bango ya kolia oyo nzela
oyo ekokomisa bango ti na mboka na biso. Awa eza chambre na bango ya kolala, frigo eza awa ndenge tomoni, toye kovisite yango wana totali bachambre na bango kolala desordre tokipe te baremplir biloko na bango mpe biloko mosusu ya réserve oyo ebebaka noki batieli biso bafiltre biloko ya mike mike oyo ebembaka mpona kobongisa ntango bakoya mpona kolakisa bandeko oyo babongami mpona kotalisa bango kolakisa bango mosala ndenge bakokosalela. Mama coordonnatrice, esengo na yo eza nini? Esengo na ngai ezali ntango bapesaka biso mokumba oyo tolobaka papa ingeta nzambe eto. Nzambe eto asali apesi biso makanisi marke mikakata na ndenge me na likambo ya tata nzambe elonga ezalaka toujours. Toza na esengo pamba te tokolandaka message ya papa Diangeni alobaka bamama mokili batongaka te me oyo anga papa Diangeni bakotonga. Toya kosala likambo monene boye wuta tobotama tolotaka ndoto te tokoli na kati na lingombo tolotaki ndoto te ke un jour biso bamama tokosala likambo monene boye oyo mokili batango ezolobela kolobala nga na ntango oposa nalela esangai na pasi na esengo mpo tolongi yango bamama tozala na kosepela pai tozali tofanda kimia soki topesi likambo oyo topesi likambo pa papa Simbango tofanda kimia mpo te likambo oyo biso toza koluka nzambe apesa biso yango mpo te ye asengaki biso bana na ye mpo aza na epa mosusu te asengaki biso bana na ye ayebaki ke ndenge asengi biso tokokoka mpo tata nzambe akomonaka na mosika biso tokomona kaka oyo nga na komona sikoyo lokola tokoki yango bamamalamu nde tozala na kosepela ntango tosepeli tokangani mpo likambo ntango tobandaki yango tolobaki tozala na koyokani toloba liloba moko totambola nzela moko nzambe asalisi biso ndenge tosengelaki tata nzambe apesi biso yango biso nyonso bamama mokili mobimba tokoki eloko oyo tozala na bosepeli mpo bato bazolobela biso bato bazokumbisa kasi Simbango osali ndenge nini mpo bamama na yo bakokosala likambo yo mama ntango yo oyoki bongo ozala fiere tika bilobela tozala na kosepela tobwaka siko mabolongo na se mpo misalo ekolanda papa opesa biso makasi tozala apesa biso susu makasi ya koleka mpo te tosalela susu mosala oyo nakanisi esengo na biso tomonaki toyokaki pardon lelo tokomi tomoni yango tovisite merci na tata Simbango totondi ye botondi mingi kumisama na yo mpo tozali nzambe ya libela na libela mama mwindu azwa lokumu abetelaka biso tolo ntango bapapa baloba yeke mama yo oza kokende biso toza bana mike otiki biso mpa banani mama mwindu alakisaki bapapa biso bamama importance na biso mama na lingomba tomoni yango abetelaki biso tolo lelo biso mpe tolobi totelemi po tosala mosala oyo ya mama mwindu. Mama mwindu oye mama ya mabota oye kombo na ye na minoko na biso ekotikala libela na libela oye papa Simbango nzambe eto oye ndambo tozalaki nango na kasi tosisi bongo na kombo ya tata mwa apeli mosantu amen. Amen mama coordonnatrice. Avec émotion, hein, maman zoloba na émotion nyonso parce que amoni ayoki aye atali pe amoni alobi tozwa kimia ntango bapesaka eloko ya tata nzambe soki asepeli biso tozwi mapangolo bamama tofanda kimia tomona bato totoyeba ete bato ezali eza kokende mpa tata mokonzi ya bule oyo bamona mikoki afuti na ye tike papa alobi akosala fete ya monene okende oke kosepela na yo me totonda na esengo tokumisa tata nzambe nkolo espe tata molongo santo tokozwa papa na biso papa manzambi ye mpe alakisa biso esengo na ye ezali nini. Papa mbote na yo mbote mama journaliste tomoni yo awa yebisa biso oza nani na kati ya lingomba tata Simbango mosani yo kosalaka. mpona misala eza mwa moke ebele nayebosana no kombo na ngai papa Manzambi Makontima nazali choriste ya chorale dirigeant nazali
collègue na yo pe mutu zetu na ngai membre ya Ratelki nazali pe moko na kati ya ba protocole. Voilà misala na kosalaka. Impression na yo papa. Impression na ngai vraiment na simbi moko kati ya eloko oyo ezalaki ou bien ezali na kati ya elaka ya tata Molimo Mosantu bato bazali koyoka ngoka na sango me ngai moko na ye na simbi yango vraiment na sepeli mpo nayebi te soki mbula nini suna kosimba yango nayebi soki mpe na kosimba yango lisusu po ntango okende kuna okosaproche na yo lisusu pembeni ya bato te kaka okende kaka kote ya bapoisson kakozwi bapoisson na yo sombi bien nini me to banoyokaka bato ekendaki bato eye me na simbi yango vraiment nazali na esengo makasi bamama ya mokili nakoloba kutu nini mono mwilo ya kwa muswa voilà tatu za kwa muswa velia mpasi twa mwese swa unwekikiese kwa beno. Voilà, mama mwilo azali koloba ete bamoni pasi mingi ye na bamvoala bamoni pasi kasi pona nini pona elaka oyo andimaki alobi ate ngai papa na kopesa yo maboko ndima kubanga te tata ngai na kopesa yo maboko apesi maboko alobi ke embidi ya mpasi to mwese so mukuma ki aludi to anata embidi ya mpasi to mwese so mukuma ki aludi to anata nganga zanzambi mfumu zanza zatela mena tata kimbangu kya mambu mambi kavanga dikakanga mena nini asalaka nini alobaka ya mabe eloko nini asalaka ya mabe oyo bakangelaka ye papa Simon Kimbangu eloko nini basalaka ya mabe oyo mama mwilo na bamvoala bakangelaka bango yango wana kolela mama mwilo melelo ekomi esengo epai na biso mai ya miso mama mwilo epai na biso ekomi esengo. En tout cas nazali na esengo makasi mama vraiment félicitations ba mama mwilo venza félicitations mama aboti na ye atekoli na ye tala biso batekoli na bana tozali kosepelisa ye vraiment esengo mais mama biso pe batata kala te tozali kosepelisa yo tozobongama kaka vraiment soutien tu peux soutien tu peux merci na photo soutenir yes merci maman Merci mingi mama ngai kombo na ngai mbuku naye kotika bandeko o na réception ya bateau bateau de pêche ya ba mama ya église Kimbangiste. Donc oza Kimbangiste naza Kimbangiste mais naza ndeko congolais et puis ndeko ba Kimbangiste. Impression na ezani naza très impressionné na acte ba mama Kimbangiste basali vraiment c'est un modèle à suivre. Je pense que ceux qui ba congolais nyonso basangani ba congolaise po basala ba œuvre boye pour na pays franchement to kende liboso vraiment ba mama baza ba modèle pour la femme congolaise. Merci papa. Est-ce que siko na kolo besengono ezani na obona makambo sengono ezani? Alors, je pense au départ, c'était un rêve pour ma maman Kimbangiste. Je crois que c'est la réalité. Et Kalamingite, Rokomanamboka, franchement, il faut servir la population nyonso sans distinction. Et puis, c'est le qui gagne. C'est le Congo qui gagne. Merci, voilà. Papa. Ok, derrière maman. Bote papa. Bote maman. Jeanne na biso to monyo a biso biso kombo na yo po efeso. Outi na paroisse nini ko sala msani. Bon, ngaza papa, je suis na vanda na assemblée na paroisse ya Utrecht na Hollande. Awo yo kosali. Na yeko aider ba maman ba yaki kotika biloko ya kolia o efe kota na bateau ezokende na mboka ya Afrique. D'accord. Yo musali siko sala ko ya fitiste o nani. Nazala musicien na Faki Utrecht. D'accord, yeb sa biso ba impression na wezani. Bon, oza première fois na mona bateau eza penza esengo pona mona ngo parce que
depuis kala tozosala bamisala bacotisation tozopesa et tout et sikoyo vraiment namoni bato oyo papa azolobela na biso na message na sikoyo leo namoni ngo face à face oyo bateau de pêche donc nasepeli nango vraiment oui. Nga ndenge namoni yango nasepeli nango vraiment nga kutu nakasaki ezalaki ya moke koleka oyo me ndenge namoni yango eza vraiment monene donc ndenge nga nazomonela yango même awa tozosepela nango mais même kuna na Afrique baosepela nango fort. Oui, nakotaki eza vraiment monene ndenge ozomona yango kutu boye soki okoti vraiment na kati okanisa kutu te ke kuna na se mpe monene ezalaka boye donc eza vraiment soki okoti na kati ya se omona vraiment osentir vraiment ke bato oyo vraiment eza bato ya monene. Ja, Nederlandais. Probleem is dat we zijn hier bij de boot van Afki. En zoals ik de mevrouw al heb meegedeeld, het is echt een grote boot. En het is echt een plezier om te zien dat de boot waar we al jarenlang naartoe werken, waar we jarenlang geld voor gegeven hebben. Niet alleen de moeders, maar ook kinderen, opa's, vaders, noem maar op. Het is prachtig om te zien dat het nu daadwerkelijk hier staat. En ja, het is gewoon genot om te horen dat het binnen een paar dagen hopelijk zal gaan vertrekken. Maar het is echt afhankelijk van het weer. Nakomba tata mwana pe tata Molimo Santo. Ngai papa Christian na utu tuna ba mindele oyo. Kombo ya bato oyo ezali nini po bato nyonso ezalaka na kombo. Bayebisi nga komba bato oyo ezali hope op zegen. Espoir ya victoire. Dus ba mama bolongi. Félicitations Afki. Hoop op zegen. Hoop op zegen. Espoir na victoire. Komba bato yango wana. Espoir na victoire. Na suksi boy na komba tata mwana pe tata Molimo Santo. Bosco sona naloba au revoir naloba ni na muno na bino. Doei. Dar. Mission oyo papa la belle ayaki nango d'abord ngai je m'attendais le moins possible que nasala nanga ba makambo susu mais tant on a moni que yé na ndako j'étais d'abord na kamo ngai mais comment batoiser belé comme yé pana mais la deuxième chose qui était émouvante c'était le fait que na lali na ndoto na moni papa na pesinga moni na mona ki une fois te mais na moni deux fois donc c'est vraiment c'est pas pour rien qu'il y a eu pesa mbote biso nyonso yebi ke so moni papa on a pesa mbote papa que c'est moi qui m'a okanga a pesa mbote donc ça na mona ki heeft hem gezien in de dromen. Ja, ik heb hem gezien. Hebben jullie voor en Henk, hebben jullie zin om naar Afrika te gaan? Ja hoor. Hoe kijken jullie daarna? Ja, wij willen heel graag richting Afrika, liever vandaag als morgen. Maar wij zijn afhankelijk van het weer en wij hebben ook een beetje hulp nodig van bovenaf. Alors, en tout cas, alors maintenant, ça dépend de notre temps. Si le temps est bien, le plus vite possible. Ja, en dat jullie ons uitgenodigd hebben om naar Congo te komen. Est-ce que vous avez bien fait ce qu'on a déjà fait? Alors, il y a le Afrique, il y a souvent, mais ils n'ont jamais été dans le Congo, mais vraiment, je pense que ça sera dans la réception que nous allons au Togo. Babiloko nyonso boye mpona biloko nyonso toyei nango po ekende na nkamba po ete kokosala misala ya papa Simon Kimba Okianga. D'accord, donc tozali na bajeu ya kobela kafe tozali na yango tomemi basucre tomemi bakafe tomemi basukali tomemi biloko boye ebela. Donc eza biloko ya nkamba. Eza biloko ya nkamba. Eza biloko ya mokutu, eza biloko
tokende nkama po ete papa koyambelaka bapaya na ye. D'accord mama, esengo no eza nini ndenge omoni bato mama loba na esengo ezali ya monene tobandaki koyoka oyo tosombi bato me lelo biso moko toyo tomoni ngai personnellement nakoti ntina kati namoni bato eza kitoko eza monene eza na place ebele ndenge bato bandeko bazoloba oyo bato eza moke te oyo ezali eza industriel tomoni totamboli tomoni babato de pêche industriel qualité monene nango ezali ndenge moko antuka esengo eza makasi mama yango wana ndenge tosombi bato antuka papa abongisela biso susu afungola biso lisusu ndenge alobaki nini ke bosomeli ngai bato topesaki mikanda lokolo etikali ke tosombela ye avion antuka tokosepelisa ye tokosombela ye avion ye apesa biso kaka makasi na nzoto apesa biso bozwi na ndenge nini apesa biso misala oyo ezali nini ke tokoka kosala tozwa moke mpo tokoka kosala mosala na ye na bato bakomi kolembisa bamama babandi koloba bapolémike ebimi nini okokoloba na bamama bapolémike ebibi ebele tozokomprendre te polémike obima ebele ndenge nini parce que bon soki moto aye te amoni te biso toye tomoni topesi témoignage bapekisi mutu te mutu nyonso akoki koya na ye aye komona bato atali ye moko ajuge ngai na ye namoni nasepeli namoni ke mosala nanga oyo nasalaki namoni récolte nango yango wana yo kaka moto osepeli to bato biso nyonso tozali tosepeli ta ndeko na ngai kuna soki asepelaki te akoki kosomba biloko akoya nango te me lokola asepeli amoni alobi nini ke papa Simoki Mbangu kianga nakaniselaki ngai apesi ngai yango wana tosala mosala na ye. Merci. Donc tosenga mapamboli omoni mama tintiani obiso twana biso mukie mais na ba jeune fille na biso ya 18 ans bapesi mbongo mpona bato donc na bana na biso ya ba 18 ans tozolanda bango bapesi mbongo mpo yoki bato tata molimo mosala bongo bana na classe bazala mayele te bakozala bato minene na mboko mpo basalela tata molimo mosantu toza na kondima wana bamama oye bana bilaka bakani tosoma bameme fala nde nalobi ke ezali moi ezali naza mwana bilaka même si soki nakoti na te naza mwana bilaka parce que bamakambo wana koya te na ndako ya motu moko boye akipate pe mais il y a une chose que je peux signaler na banda koloba depuis kala ngabi me bato oyo bamona papa simo bamonaka ye mais comment ngai namona ye ça c'était vraiment ngabi namona motu moko boye y avait nabosani kombo na ye motu oyo alongoleka wana yaki garçon monsieur moko équateur apesaka témoignage et ya alalaki amoni boye c'est alors que j'ai commencé à dire que nga mpe nalingi comme soso nalali namona ye donc c'est un peu ça. Dankjewel papa Robert. Nog een vraag aan mij, aan Henk en Cor. Sinds jullie met de bangistas... Oui monsieur. Mon patron. La mère. Oui mon patron. Salut patron. Nice to meet you. azokende donc tomoni biso moko ndeni biloko yango ezokende biloko euti na anverse biloko euti na anverse
gaffe.